Elalina mama mana wewe mama ye ala kufa motema chérie Opalo na koko panani yako bilanga ye mama Marisate Tawa kwe Lipate alelo elalina nanyo Elalina mama mana wewe mama ye ala kufa motema chérie Opalo na koko panani yako bilanga ye mama Marisate Tawa kwe Lipate alelo elalina nanyo Elalina mama mana wewe mama ye ala kufa motema chérie Opalo na koko panani yako bilanga ye mama Marisate Tawa kwe Lipate alelo elalina nanyo Champa tangu kanga kina ndako tempa. Ndenge na bibaki wana ndenge mwana banda avandika kako sina bantu guluba lelo na swa kipenza desi ngama ngona koma kwa Nguji donc ulamuki na ntongo usukuji bongisi biloko nyonso tu donc ukende epa ya Julie utala bango parce que babeli bazana nzala alors ikumi nini yango vraiment Nguji tatu banani babuta ziti biso tutubuta ye pasa mutema ya dibumu ndenge na mema 9 mois isa kusala ngai na etayo zidi akomi na ngongana kwa kukanga mutima te na lamuki na voandi na teki na koti na ndako na kangi mwana za kuyeba na position te bongo te zidi za inemi na ngai te fona yeba position ya mwana nga mtu na buta ye isantende ye mnete yo ayaki abadi yende asumba ki ye te yo za kukaba mbongo za kusala auction action za kusala muntu akuloba pesa 1000 2000 bongo ya mwana ya ngai na voandi kaka na voandi boy mama ya zoba Nguji atatu boniko Nguji kuganga to Julie kubima ya Julie au isa ipone yandi babela yeto alors nala ku responsabilité ya mwana wana ezemete woto yisangai c'est quoi ça dit subukende kende na yo mais tangu za kukoma wana tala situation nyonso tu ekuleka na ndaka wana usidisi ubenga ngai et puis nakutala nini wewe na kusala et puis oui bisa mentewo kinazana besoin de kuta na mentewo alors suite yango nde tangu tukusudona mentewo nde tukuyeba nini woto kusala parce que ikumi mediocre tatu ikumi mediocre wa luba opesa nganzela fa luba mingi bongo te tatu asa mwana tubuti kana kwa kusepela na mpasi wana isa kusala ngai pe pashi soka kusala ngai pe pashi kwa kuluba mpona isa kusala ngai pe pashi tikangana linga kante soki na lamuki je suis mon boti nalobi batoke na kuyiba basima koneni bonga muna bota musimo neni ku tata yibu samsa mu anu na boba batala ba monanga to ba tuba ganga ba nzela moyibi ye soni mwana bota mili bosa parquet moyibi na ko pese na fa fatsa kale saka fatsa ya no ko fuka biso saka fa beti okay na ngawa konta kuna gatuno moyibi abega kanda Ozo ufilisa mutu mutavare lukola abega kanda ozo sambisa ye muyiba ozo kile kuyiba na lambali na nzoto ndeko no muyibi mwaite ko noko tsakala oncle tsakala ça va ça c'est quoi ça mais uniforme yanine bona zo tamla na muyibi solo mna lata bilamba normal bakasanga muninga na muyibi mais vuna lata bebeba ke mwana classe akangi muyibi même si tsakala na zamana le si mise moyibi awuti oyiba na victoire ye birode même nyango sobo saki diba boyo kuta nyango kufa lié akena kosa na victoire akanga chauffeur ba permis ye birode roulage moko ya 43 regeza hapana nzoka ye civil la fois passée on était mbongo na zo yeba teki muyiba si mise so kene wa kale sala ikote muyibi popo bana lo mole sa tena makasa kwanga bosi akoma mukolo akoma sombe kola fufu ya ye moko na yebite Johnny na sala nini pona si mise oui grand frère
Mais nabi makambo ebandi kala. Et donc on continue quand on te dit makambo ebandi na ndako ko so badedu na yo, tale que me moti na libanda yo ko saka birode. Ya na lobby. Ngana fana yibi mutu. Mais na côté qui na meka que le kuna ina mon Chris. Na bitika na meka ko sa na birode. Na tala niveau qui moyibi na bimaki na utaki matanga. Na ya bwena okuta simizi azo yiba maya komela. Tala niveau mutu. Ameli te kopo ayibi te kopo maya komela na bido ya sengi. Siko yo place zo vanda. Et ce autres vont normal. Ba qualifier comme yibi na quartier. Donc moyibi le qui est. Donc ça papa no soni. Yena bilo kwa yemo kwa yiba kango. Batelo ya yemo kwa sule kango lobby. Ayibi kwa 15 na singa ya na kange to yena. Oh. Papa tika bilo kwa boyeko c'est la honte. Projet de la honte. Procès de la honte. C'est quoi ça finalement? Procès de la honte. Procès de la honte c'est quoi? Mais oui, ma camarade, c'est le procès de la honte. Oyaka on appelle ça comme bon. Lupini kanga mobile a tête na Liège, appelle ça comme bon, atine la baye sakanga. Finalement on ngini Freddy Kitenge atine la comme bon mais finalement Blaise Ntsaka la otine le bon ngini na. Na quelque pas pasteur problème. Soit tu vas nous prier, mais nous côté prier pas il. Ça bien te. Parce que de France là ça me colmoko. Noko. De France là faut pas 6 mois. Noko. Ba meme ka pas pasteur pour les camps, ba ça les délivrance. Même à part de Serge Lukanga, la cité de paix. Ayi ba c'est des délivrances. Attends que en tout cas bon délivrance biloko ko bimo ayiba. Ba ma papa ko ganga na nzoto. Nzambe. Vraiment, c'est mon ming. Mais, ils ont passé dans ta famille, tous en amour. Ah, pas si, Johnny. Où ça, souple la boîté. Le pango to kalmu na akeko yiba pombe. Le pango tela ina CV. Tu comprends que le pango comme ici ba po, tu es fou moi mais ici mais ça yibi pombe. Tela soni. Robinet, ça qui robinet on va fondre la maille. Ah, ça va robinet. C'est la honte. Procès de la honte? Non, la honte sonne. La honte sonne, hein? Procédé. Papa, je suis tout la famille. C'est moi qui a ça, ta famille. Vous savez pas que sa famille n'a rien à ça. Tu as que moi, il y a des monsieur batampo. Il y a un produit. So que non, il va hydrogène, on a pas laquelle est ma bien. Nga ndenge na yaki wana yibiselo. Nazala kina semisola. Bari ya perpétuo. Ya perpétuo lemi. OK, na so na bango. Na solo dipe na Joël Mateya na Olivier Mateya na lwa babinginga bayibisinga ono Raoul Tona za kubinganga funa kende kavuba Raoul funa kende kavuba ya mwana na yi pona yuki na musala kuna yo ndenge ndabo musala eza bien non oyo yo za kuyoka izape oyo na za kuyoka memete yo ba jusque là tuza bantu tuumilira musala wana tuza kusere yango il faut quand même tuza da banto yo bakonjwana bayiba importance biso to biso na musere wana tuzadu kuda ba ancienité za ku compter colonel Raf oyo ya raya chintambwa ayibishinga lubi kantu kubyanja tu dois bien parler avec météo yango mone kina jui téléphone na lubi ku shiri boite to jara bantu ko la baza ulungula batamsala oui baza ulungula ba bon nga na yuki yango moni nga nazalaka na nga kote ya basurveillant kote na bango bazalaka na bureau nga nazalaka na bango te oza oyuka donc nga mosala wana soki baolongola nayebi te mais nasambelaka nzambe aza ye na ndenge nga naza komona il faut tukenda kuduka ngani kudingani kapiteni bebeto tukenda kusolona na ye lukoda oyo wana bazalaka bantu bazalaka musala beko na bangu bien akoki kuprotéger biso syndicat pizari non syndicat zari tukota na ndaka bazalaka mwanshima un peu de bitoyo tukenda kudiana no bon nakutala kana nakudia te ya papa Maganisaki ya kulunga we toka azuinde bisato nguji malezi na yenyezo yezili yeye unana ngoma baluko tole nguji elonga we wola nguji ndi uzakulala na moyo
yela ngai biloko wana sala na ndenge na tambuli na ntongo huyo na kepa Fabrice Mankwebo Fabrice ya Mankwebo Fabrice ya Mankwebo tukutani tubongisi makambo ya complexe scolaire Fabrina donc yango kuzunga na ngai na yekaka tangu na kudia kuzunga na nzongi zuzu turanje kamuzo yela ngai biloko wana Tango za kuluba maluba isa bien quand c'est tension pena za kutuna apolopo de quoi nyonso na sange si phrase uza kuluba attention ya nini je dis je répète kutana ndaka zo biloko ya kudia yana tatu yo tana ikolo ya Fabrina soko bati yo professeur bana bako kutana je dis attaque un père attaque un père de la famille kutana ndaka zo biloko wapi kana yango dernier avertissement petu sala kana mutuka itelema na bibende abwa na mabiriki avertissement nana ko batela vese mate ango za kubimana za kulubana yo mpenza ndi tatu mbongwa wenzi utika kite tatu kubangisa ngati muntu akokubangisa muningati mbwabisho nyonso tusabantu apolopo ikanjo ikokuzala bien kansi makaniti po awa bukilwa zala kina kalokalo yo uyena nzila uzakubangisa ngati ata ubengi kiti tusadi face à face tete tukokusaka nina mpengati na niveau wana ti kanga mangana yo natangi kanga mangana yo je fais le même uzakusaka na ngai luba la falanti uzakusaka na ngai luba falanti ti ngoji depuis quand kanko kolo kutu zaka pelenti luka mata uvodasa ngana bimine bisu ulambela ngai koni mutengela ulambi koni mutengela to alors kuyana ngani nasana bloku ya kuja wisana bloku ya kuja izali to alors luki bisana ke yozali mwasi to ubaka kangai to c'est que je n'ai pas autorité ndaka oyo kaka ubadi ntioko yako kama ntadinda wasisa falama yompenta uzadinda mbonengo za kuluba wana za kusala ntrondema uza kulengisa ngate kama nayo nasimo na nzuta wibi yangu bien j'ai fait un faux boxeur ubande kana folemani unabenga mama sheko sikoyo akutanga na mujibu nasimo na nzuta yosoko siminga ngana kabo mpwana zipi mpwantanga za kusala bo kanyama moko boyeze kwikabuya kabula kupumana makofi ya huyu yibinga ibye muti inasimba yo atuloko na yukilaka yo mawasoko nzala yezu yo za kubela ngama tisitina miso nzala to kanyama moko mpuni ya mwasi ya mpango wibini na uzuna tisa sasa huyu uyibito kanyama moko boy ale hizo bloko sukiza lito ekwa bande kanyama kanyama yo Sanola, otanda usina poka na pesa sombo usalamwa kufua. Pesa 2000 oyibi na ferete muyibi. Tala pièce nazoka lisala bana basi muyibi. Pesa 2000. Pesa 2000 nazo mona yo. Na sasa ngo pona pièce na yo. Na le nini ngutidi? Tata. Kama sasa batu na kati kuna ngalo kula. Si mi chaboy. Ngai. Oh. Aseni nyonga. Oh, patela. Soni. On change na hôtel. Na change na kwa mwana mwasi. Muyibi, change na tiki muyibi. Mwana mwasi wapi? Kasabana change kwa mwana mwasi. Okonya pete lelo. Yes, maman, ça la pesa na hôtel. Simo poli yana nga. Na yena tiki 4000. Na bata mina toli na tokengela abendi 2000. Okay, mosala ezala hôtel simo na age. Mwana ndika yibi yango na tivol.
yo mutu makutuko yo ke ko luka oyi no biso atuli na papa yo mutu makutuko ke oni ko la papa na ashina komi na ko ni ko la tia lupini sengora tinda inga coordinate mais yo zo ni ko la parce que yo ndi mutu foke le bino mo yo ndi foke no luka fonga tata na lia yake na ko na mopono c'est on tonage ya c'est on yake na ko na mopono za mutu te okenda ka responsable non est ça na ashina ma copine à moto. Hey, Caro. Ponio. Kimia. Bem. Não muna kaka. Muna kaka mama. Basi bokuta. Pamatika barrivage bokuta se bokuta. Yonga mona ninga kitoto kila kamu. Na bomisa. Motomba kila ngaba oya. Bokuta déjà barrivage asika. Non mona kaka. Mona napenda kindo ye. Ma copine. Washi muninga, ulitika mata la ya kupanda. Muninga, ulitika muninga toka boye vraiment. Donc. Ponyo. Azana est bien. Caro. Vraiment on m'a bien makio. Oya to solana. Caro komona nga na omona yo yeba kinoza na sente. Non yo capable na motema Caro na nga onga na yebeli yo camarade na ngai. Donc c'est nga passe. Au moins oui sa boutique na nga. Quand je m'expliquais que au moins nyonso zo mona eza ngai. Caro, ce que ma caméra c'est que pour na moi. Et pas dadi. Vous savez ngo. Oh, na sala kyango. Na benga idadi ayaki na ndako. Na bisa ki pour moi na azo mona na ye na pene na voyager na nga. Apesa nga 48 heures. Non, c'est 48 heures que aya kozomona na ye bona tika ya libo na ko continuer na passe ya boite akipanga te asi azomosi mususu ngala koma ka bongo na tikala ka bongo na mwana na pota na ka odie tata mwana zati kutu pa koma moko wanga na ye anga na ye ngana bisake na bi nzama opinir yo nzama opinir yo ne ko ya zo sa ko oyibi ke ndengo sawa na to ko voyager te ke so za oui bien na bibi que faut que les moi oui bien très bien bah c'est la voyage ça m'a mobile ngala ndina na branché maman so mon moninga branché na copain c'est que moninga lingi yo na bakina lelo mona mwasi nyonso luka mizuela batela kati ko kangi yo mobali ma so zeli mobali suki apeme ko bimona mutu libandi pe na mutu egini yo fa on a yebi ke o na pena ko tamwana mwana te beli na pena mi charge wana na fois au mona na yo ozo pishange na yenga pena bimananga zales na sina benga ki aoya ozo te yo da moni mususu ozo bela ndenge mo ya luzitu to na bande te tellement avec précision maman oh yibi ki za vie na auto ça les vie mobimba to ça la karo ozo ko bozaki sika na zero lobelete ozaki te nena zalaki olobela ye na zaki déterminé azozo mwana na ye apesa 48 maman donc c'est dans les lots ba koma ko yemba ngana ba nzembo Farou Nicole, il y a une boutique. Au boutique, comme il y a déjà la formule la kim. Il y a un lingard, il y a un bon moté. Il y a un bon moté pour Annie.
mona ndotoni Tito noni ikokende wapi nasaliti oyebi ke nake osala ngapa na chef Victoire namoni immeuble mo bazobeta 14 niveau motuli bamason oyo nani immeuble ya tete ndai maboko banki tete ndai maboko banki nake kuna napesa ye mboti boyi teri basungaka bato alobi nanga boni Tito nabawala mona ye kala yile mutayebisina ke Tito Tito, vive Olimoyo wangande kuna prison. Nacha ubile chamba. Tena kabi. Na usema si mzee muyibi. Si mzee? Ndiye. Si mzee muyibi. Ho. Ba utobete na Yerusalem. Asani. Ayibi ankula sawa wild. Yepi ya kukufa pona ampul. Muyiba yibi ampul pesa kete kama ampul ezeki. Pesa yiba kina ukanglia yangu. Mwaye tete. Ndio surface na mwana kwa si mzee. Après ça. Après ça. Tito le pango munene boy. Kashi pesa nazala kwa na dunga dikashi. Ndio koma. Yaona kumaka kuna natekaka. Yaona kuma. Le pango zali stade. Non, ils ala ka terrain. Apona mun ba Perus. Santa Terre. Na so prendre le pango bone. Poto wana na poto permati. Boni kashi nini musala? Musala, na musala za rapela so malonga te. Nini susu. Na koma na ko na legisi na tongi ba konzi ape na zongi. Tisi ko jang tonga kaka. Mabe. Ngani mingi na lula kama makambo ya match. Na kwe wana. Tusana mwa ikiri na bishuka kama match. Mama veya vita imana. Vita te vita ba beta kina veya. Ta shiko to kuma wana bilango wana. Mais vita ya wana kaka veya. Ba lunga na bakansa na. Vita na veya. Oh, veya. Bibika. Oh, veya kuma vita. Nani? Oui bien. Oui, JP Massamba, Azobala. Ali Gabala. JP Massamba, Azobala, Clémence Massamba. Mais qui tire, on va communiquer qu'il tire ma belle. Bête de machine. Bête de machine. Le bâtiment de famille à ma mariée et à ma mariée et à ma samba vous convie à nauser de votre presse cérémonie vous connaîtrez la vérité vous affranchira. C'est fait dans votre lieu. Mon ami préféré. Préféré de mon ami. Et puis, faut toujours les haïkos. Allez, papa, dis, comme si, bon, comment. C'est très amusant, très mignon. Et qui tout ça fantastique. Bon, d'abord, merci. Na ndenge ya mbinga le soubi parce que nous zakana kanda chéri na eu la solution mais au limbe sanga faut passer sur 2 jours donc son excellence mbongo azaki na ba réunion na école na ekuna na ONG na sala kuna na banga moyo yem tapise na place pour na épidémie mais fallait quand même signer comme il y a une réunion, il y a Sobik et je l'ai kakuna na bikanga kuna na parce qu'il y a un konza kuna excellence mbongo nero batunu so ba yebi na ba kota ba question sokuna donc so rasilisi dans ko signer ba document do signer wana a repasser en place dans même épidémie mais nous autres que $100 votre cas la bien vous laissez moi la calme dans 2-3 jours dans le cas que joyeux sans problème chez nous sommes voyager. Nous voyager dans Okende. C'est que nous avons des jours. Nous avons voyagé au Pour les élections, nous avons
donc ningaka na vanda ka boposa kanelanga moi c'est moto avoyage ka bongo te chéri nga za mo sino za mo sino lisusu ndenge yo kontanga za ka mo sino nuka usinga donc otika niso yo tika kabiso kendaka nga za ka mo sino tina vanda ka awa c'est que rido ndako mais za mo sino te donc ndena vandi awa soki ka obimia boke na ye ngana ke ko confirmer voyage nanga soki na vanda na zela suni épidémie mon amour épidémie maman bébé épidémie maman yaka faut voir la maîtrise papa omoni ero lembisa kanga wana esi eleki osobala ojongo sina ndako lata keso chemise na olata bomisa bilamba no bokena papa bino kasi ko okanga ngai ovandisa ngai yo bana ovandisi mwasi mosusu na ndako ngai na rido na ndako navandela yo nazelaka yo ezani oniboroko natikelaki okende ngai sheri ngai te mwana modele wapi eza ya yo te aza mwana yo mwana na yo moko papa ozaka na bilakeli mabete yamo niaka mwana ya yo moko makila na yo kebakisa na bawana obota kuna problème nini papa naokanga ndako na okende yazwa ye ebokende naza mwana ngai papa so aza ya yo te kezwa ye boza bino mbale kesesa test aden oyeba so aza ya yo te ubi aza ya yo bokende bima bokende ngai na obima na okende d'accord ça va ezoleka te ezoleka te ya mwana nga benga Joël nazo Joël so na solo na ye yenda kolukila nga Lorisa ça va nenge nasala mokutu moko yango ndenge nayebisango plana mwa mbongo na question mama ya biloko nanga nasombaka wana naa na mafuta te biloko esili meme na ndako provision mpe eza te toza na nui donc eloko moko eza te yango fo opesa nga nasala kutu moko nasala yango wana nakende mbongo bo nazongo nosala kusa eza vraiment problème te chéri soki erate lelo ata nobina kosala eza yango vraiment problème te kana bosala ngambi parce que place nazokende mosala mpona omela te naka na mwa mosala mwa moke na bureau après naye kozonga alors nalingi osala course wana lobi parce que ntango nazonga naa nakuta yo na bino mikenge kokatakatakata osala eyeke nankani nani pasila chemise yango moyango natyangaiste moko nabongisina kutu yune fayolata ndi moko olata olongo natielaki yango olati yango te wana bongisango na olata bolobi ça va bien ok de bonnes choses komuna te nade nayaki mpe nasola na moko makasi mpo na mama madadi nga nde navandi ana nenga nazomona naye nabengaki ye napesa ye mona naye akende na ye dadi abotianga mona kipanga te namona na abundaka namona ngai moko nga mpe sikoyo kamarade nanga abrange nga shida moko fale nabanda ovoyage sikoyo namoni esika batika mona te nde nabengaki ye nayebisi ke azomona na ye nga mpe nazovoyage nasa vi na ngai ye aza na vi na ye apart azosala ngai mpe naluka vi na ngai olie navanda bo nde nabengaki aya kozomona ne akomi kokomplike ngai komplike oyo na nini mais toke ya retour akei kotikele mpo na bango ezalaka te apesi nga 48 heures aya kozwa mwana na ye ti sikoyo te yango nalinga nayebisa noko abenga ye mpo ayebisa ye nga mpe nazwi charge mingi mwana si ako mokolo kowanga na mwana na kowanga na mwana na mobimba na ye mpongo ake wanga na ye ka nde mwana na azwa ye mpe kotala kaka mwana mosuke de azwa ye awanga na ye te badadi mosusu kasi dadit asani vanda audi uvanda mingi na usadata asani nga nabengaki ye aya azomona na ye nga mpe nalinga banda voyage na banoko nabondaka esika moko baninga nyonso te vie bande koevolue kaka nakanga na mwana pisiko azwi na mwana azwi te donc de mutu moko boye nabotaki ye na ngambo yoka yebisa ye naza na pusa ayawa naza na pusa na ye ya dadiwa nayebi te bino buza nayebi te soki dadi buza oyibanga bien te
yesi ate musapi na kati ya moto baza kolamba safu ati musapi beri safu eberi te bon ngai naza na fatigue nakoti na se repose yibisa dadi boyi nauti pa ya noko alubi aza na puse makulu na yo wana mibari iyaw oza oyibanga soki dari adengi te ngana makiri ye na likolo ya misu na ye namona dari awa 1 de 2 ou bien 1 de 3 ezalaka nano tu m'écoutes nazoyoka kasi kuna omonelanga mpo bino okipaka na bino problème eza te obutama na nzete te obutama mpe na lansi te ke baza lansi batia libanga wu obutami te dadi naza na pusa na yo kota oye mpe banoko yango ti yango papa yo na nani ozosala nini wana mpe oye na ndako ya bato kuti bato te mbala moko okoti oye ofandi na kiti se présente na oza na nani nga mwana papa dadi yo mona nani mwana papa dadi aitelema bima na nga na lobi ndenge mosusu ye basi ya ndenge mosusu telema bima kende libanda mosu mpo ozobengana wana ndako oza ndako papa na nga naobima te naobima te tiani naobima te yo ningo olakisa nini naobima te ese moto wana ozovimbela wana ozomanke respect ebe esa aza naye etali ngai te oza ndako ya papa na nga eza ndako ya papa na ngai obetebete motolo lipango eza nakofanda na ko eza ndeko ya papa na ngai mwasi ale moto attention epidemi aza mama na yo papa totianga maladi azazofingafinga na bien ozongolo bani eloni ozongolo dadi bobima no na mwana na baba dala tosola mokesio bwaki tosola te tosola ndenge nakanga ndako na mobima shengen yaka okozela soki paka tata wapi yango oyo oyela ngai na ndako mpona soki oloba o te mwana moye mwana yaka bamama yango ozozwa mama nde aza na boyaka mwana adadi longwa yozomona bien adadi ke mutele mwana kisenga simba te pe mwana mpaka boya ndako na simba te nani bandi na mutu mutu zosola okitisi âge olembeshe mutu zosola nozomona kaza aza na perte ya mémoire papa nga aza na perte ya mémoire te mwasi yangi alakisani yene adadi boni kozoyika oke ozongisa sikoloko nakozonga te oza ndako papa na ngai swat bino nakozonga te oza ndako papa na ngai mpona pembe wana mpona nokolation oza ndako partout tozotambola papa l'épidémie nga nazozomona te elongi te yo kasi nde totambola na ona nzela bato bazosepelano tu crois que bato bazosepelano que on doit toujours critiquer on nous a la maîtrise parce que babomba yo on n'a comprendre te basolanga pasi nga mwana ozofinga ngai nga na botamaki bien nzambe nemte nga nazo deux fois papa nandima te yo kofinga nga boye mwasi aleki maangani sokoli to yokoyano bien na mwasi nanga te d'abord naka na doute je te dis vrai papa nayebi sur oyebi vi na ngai te moi je bafu kolinga vandele kimia respecte ye nde na ye na yo oyebi te naofanda na ko nakobenga nayo na biso naye fasi namoni nzela ngo ya bongolo babongisi te kapela babandi kuchanga guton wana ngulu feki te place wana kasi moni mumvome ezalaka na banini wana na se ya banzete wana ngulu yango bekumi na nini na ikoloko wana ngulu mpe ngulu ekomi kuna deja omoni sikoyo babandi kobuya mwa moke taba bakomi kobusa na taba ngulu mpena bebisi repétition taba kasi ngulutaba elongo kotaka ngulu nde bibotabota yango wana bakomi kosakani bongo mwana zimebebisa réputation bien moko ou bien mibale bongo ngulu ndenge nini pesi oui ça va ça va videne yo oza lisusu camarade te okuma ndiko na nga
ata bana ntango bazalaki awa ave bakende putu bana bakumaka mingi kobenga ye papa leki okuma na kati ya famille oyo ngapi naza na kati ya famille na yo vie wana yo oza komene nayebisi yo ke ça ne va pas vie moko eza kokende bien te kolanda age te oyo oza na yango malgré baproblème oyo tokokwila tala ngai lelo nanda kondimaki nga nakoki kozala mobali ya Thérèse si bato bazala kokritike nga na nzela ti talaki kozwa mwasi ya mwana moke nazwi mwasi ya mwana moke mpo nazala kinia lokula mpe bana na ngai oyo mikulu bakola bakendekende na bango putu nafandi na ngai talemena mwasi na ngai eyo nini oza koluka nini problème mosusu ntina kumawa omona nanu ye mwasi yango te nani Teresa comment est Teresa yaya otala mwasi oui ah bon nga tito makamba basi vraiment mutu pasi yaka makoma kosala kaka imika te po mopono te okukufa nake paka njika mabe nake na poids lourd na ya paka oyo kabara nanga na yibisaka yo politique na lisolo ye vide loin oyo deja osala na madai la kala ye Teresa ye madame na moi c'est kitoko félicitations naza pas bon ouais ça va ye problème izali awa azali susu na moi c'était ngama sa kufa kende mkono mpono wapi ipaka sandumba bana kutu bayibe nga telefone nde nakomi na paka juma bana juma te bayibi nga telefone nde bakozongisa bango balongola simba kopesa ngai batika na pareil mais conseil ti topesi nga nakoluka mwasi nakoluka mwasi po ere moko mafufuna nga moko mpona lamba ozomona okolamba oyo basi soki balambi boye okolambisa ekolo mokomona ebima sakomi ozomona tina lamba kufufuna nga moko na moyibi asimize lisusu non sala makasi ya mwasi moko fani na ndako aza na bana mibale misato basi mibale na simisi yo moto oza na bana na yo foluka mama moko boya bien akade mpe bana bofandi mpe na ndako ngai na baninga na nga mpe ya bien tatena sungu azali nakomemelo ye marseille solo sapa azali nakomema bomba na tour na ye osalishwa niveau bana bakoleli wana la fois passée petite sœur propre oyo ngai perpétue olemi na mobali le soué mizola bayaki na mwana bango champion balobaki même makambo oyo mais nazotala sikoyo niveau bana nanga bazali oyo oza mwasi bato tie na ndako bon omwana sikoyo simisa yibi ye soutien nosuka wapi tala kidebe bakoli papa simise tata mobimba benga na simise oyebi mwana soki asi akulifaki mikoluka ya ye esika adebrouye balobaka jibi mpia na luba likambo wana l'homme doit se battre lungula mwana wana asi akuli azala kula mbuma oyo epola luka mwasi asunga mwana wana tu es danger ayiba bangulu mibale ngulu aza kulela mais ye aza kokontinue bakanga moyibi bangulu vele omonanaka mpe ezotema ya otema ye moto ayibaka papa mabe bon simisa moto ayiba ngulu na zemi ngulu azokota nzele simisa azolokota bana tinaka pele atie na saki yaya tosala boye nga na kobenga yo soki bakamarade ni wana bayi yo sala semblant yo moko opona osala choix na yo kotikala boye te mboka eza mabe tala age oza maladi papa na age bosoki so okweyisa ta maladi ata attention te maladi oyo ebini yo ne ya kiriku maladi mabe ezali kiriku eza maladi mtotomola nini kiriku ingundu ngundu papa babenga yango kiriku na age na ye na lobinde na age na ye akoza mpe maladi akakaka butu foza na motu moko azosunga yo ezala bien ke yo moko kaka ozalaka yo moko kitoko te papa parmi bacamarade oyo na kosala esika onima mbula mwana fanda yaya bosolo bo papa na age mosusu kobota papa so kolisi bana wana abengi yo nana bengi yo papa nalingi natya na charge tozosola kaka awa ti makambo oyo yango tozoloba charge sim na age na bino makambo so basala yango te yo sola kaka awa te papa na age na bino papa makambo so makambo so ezalaka te na age na bino makambo so bosala oui alors telefone eza ya kokanga naza na charge te tito charge te ezalaki papa ezosone na age na makambo te charge ezalaki te kende kasi toni osanga ye te tovandi kaka
Tito. C'est vous avez bien la pour t'en mon côté. Papa. Bablo on a âge na bino vraiment. Hein? Vous pouvez s'en atoliter. C'est ba bien mais c'est l'essence mati. Allô Kubambo. Ta légende mambuta dio sala, moi non supportant côté. Dadi ndoka abota na mwana moko ya mukolo na libandi na mutu dadi abiki aina mwana na fana ndako ngana ofandi c'était. Et aussi mbaté. Na rappeleur. Ngana des abonga biloko na ko supporter tema bimaka de yakinda déjà. Maman c'est ni maman. Basa kina yakina ngo vois. Ah bima. Telema bima. C'est ni maman. Telema bima. Eza mwana na maman. Telema bima. O fanda lisuté bima kende. Mwana maman. Ah yako bima. Bima. Ngana ba poni maman. Bima kende bima. Nasai maman. Bima. Nasai kina kende. Ah kina. Maman nasai maman na papa. Ibena ngana mate. Yo mukolo ngako buta mwana mukolo. Eselo wede maman. Yo ko zande leki na kai. Zama eselo wede maman. Ande kuna nzambe ba ko pesa ba ko mabebo. Kana le kampebe enda kuna mbali na watu yao ila amba shamba papo na mwana. Oh mama. Problème. Maman bengani ngala ndako. Asa betida. Ah, yozo le kati. Zelanga. Bon, merci. Les avis, où est le télétique? Comme la bébé qui m'a dit, la bébé qui m'a dit, on verra ni moi là, na zone va passer au pinotier. Limbisa na ona sala pio mama. Mais asaka même mwana moko tozaki na mwasi abidi adi zemeza yo tobota pe mwana. Bon, asoki pe na bomona asaki meningite, je ne sais pas. Mais mwana zaka netana. On a ça que le limbisa na bébé qui m'a na yo, je m'excuse, nazo sala effort dans le place au pinotier. Faut ça remonter ma ya bo mama mwana ka moko zo edo na so mama ba mapa ya do na mama kelke mona na makoma yo salika bien vous Argentine bien et moi muta ko edo ozo se pana ka mo siko ne to zaka biso balebo ni après elo ni to banu sa bo yo pozo botana oto ni boso to sala ni ta ko pota ko biso ba te so yo ne zo bebisa mo kongo te loko bimisa et comme asige na moi même na zaka na ba doute mais na zone di maka parce que maman est quand même na yebaki ah dadi kende ka zo suki moye kende otike sur place nyama na yo puisque on me dire nga mwana mabe okota eh okota nga kati le numéro bota je na bota kizenga modèle ya simu koyebisa batele to lamba soso osopi mwamba nguba ya mwamba papa osoza mwamba fufa manyo na manyo na bemol tala mbonga soso place zo bimile bangi la mbe monte we changer soso wilikie papa mwamba ezala te c'est mba des zawa lui mba des zawa si 20 mo bimba ko na yebisa bino moto azo zwa kaka soso otie mwamba otie mwamba nga parti na ngambugulu otie ngambugulu mbugulu tolo te tolo ana ndi ya papa muyibi wana simize otie lipeka kwa yiba na maboko kala yiba kaka loka yiba na maboko tunatie lipeka kasi ko lese muyibi papa otie ngakubosa to tsa bankulu na kati okulanso nini papa na bien na bimi mais soko tina moto Yo vous avez remis ça. Qu'est-ce que vous avez mis ça? Hein? Non, ok, d'ailleurs, vous avez mis non mais c'est ce qu'on dit. Et là on est sur le bon là, on est regardé. Il faut la zone
Bon, on va 15 heures. 15 heures. Ah, on a un problème. Tono asali camarade na kuzoba na kikui. Kwa lama. Ba uti ko nyoko le pa tono na ilebo. Oh, na pas mini. Na souffrance, ayena 200,000. Oh, ya solo. Même pas bon garantie. Ah, bolingweza te bo na camarade na yo ko ko bieti. Maman, soso comme gâté hein. Oui, que la yebi que ozola masoso mbimba. Ateze ya kobela, mais na ko composer ngo tie ko pesa forme ya mbimba ya soso. Ko gâté mo somo côté. Eh boss ba mena musuni to ba su. OK. Aujourd'hui ceux qui tirent quoi là va danser ça va dire quoi. Pa pa pa. Mais qui t'a demandé ça pousser à ma casse. Na bana ba je décolle Bonjour, bonjour. Nasa pena te bele te no bana. Longona kiti déjà mai. Taba maman yo vana salutation. Aye pa koko na ye. Koko ayebi makamni nzoleka. Maman na bino soki azana voyage. Moi da batikila kinga charge place ake makamezo marché te. Alors ba soki sembite na ko tika epa ya famille na ye. Yo na ko tika ye. Bozo wa mwana na bino, koko na bino. Ngana pema. Puis yo yebi makambo sala pa koko na yo. Bon. Yepi mama na bango azate. Ndenge aza ko kasate ke ndenge mu tika uterenga. Papa leki na ye abega kanda azana Belgique na sol na bega kanda ba sol na kato bazui décision. Yepi ndenge aza o buza ko négliger buza ko finga ye aza lokola moins ye ko ba kumu yo bo pesi ye a okende pe Belgique. Yebi lo ko tsala kati na ye. Yebi lo ko tsala yo sol na be. On sol ko mabe. Laisse mon quand même. Finga ngane ngasabu asala ye ni. Mwana kwa yo na ye. Mwana kwa mfu na ye bien. Te sol ni te ba bongo te. Ya bota kaina mutu, bota kaina mwasi. Ava mwasi na ye. Mwana pa za ye pa me. Mwana yo. Unasa et sur le moi tu dis je suis là. Oui, merci. Ça chargé là. Merci beaucoup. Sans charger papa. Attends, yo mon pas dadi. Yo oza papa. Oza parent. Oyebi ndenge nini okokozwa mwana parce que mwana lelo batuni bazoluka ye. Lelo mwana na yo oyeko tika ye awa. Biso to kondima to na charge na ye. Kolia na ye. Kotanga na ye. Maladi na ye passe na ye. Ko na ka sala ke asu mwa. Toko boya ete boza mwana na biso. Loko, bozo ye. Nga naza na place en aza okende Belgique abega kanda aza okenda bingi déjà abega kanda akozwile charge kuna papa omona batono te o papa elongi na nga bato bazokumisa yo etala mwana tala nde mwana ozo okopeta petolo yokesinga kopetaka bongo bato basepelaka na yo papa esili koko no azala yo oza mobimba na ye awa yo ozala bien avant voyager akomona nzela kodola yo oza luka boza même figure même mouton même nom même zolo otiki ye place te apart kaka mokusi na yo yango aza komona na moke mokusi na yo oza luka kota na ndako eloko aza kofingi na yebi te motu na yo eza ya bien taille na yo eza ya bien mais ce soit mon que le ça on est là au table là tout bien ndenge c'est bien na mwana na été va mwana na bali na ba ta ko yeba